Bonjour à tout le monde, bonjour Baninga Nangai, Napesa Banane, bonjour la Banani, Baoui Basiba Koti, Bo Sali Sangai, tout partager émission. Ndeko Nangai, et Faustin Katanga, en tout cas, Mbote Mingi Bipayo Zali Elombe Mobali, Ndeko Nangai, Papi Mbuyamba, en tout cas, Mbote Elombe et Payo Zali Mekako partager émission. Ndeko Nangai, Jean-Marie, Katubadi, na Mama Mami, Namboka bino bozali en tout cas boya bambote ya wakancha nazako luka na mimona wa comme ça to meka ko partager émission bosali sangai pe to partager émission pour tous la bayike to ye bandenge ni toko ko sala papi mbuyamba meka ko partager émission de konanga e pa yozali Faustin katanga e pa yozali meka ko partager émission Jean-Marie Katubadi. En tout cas, mais partager l'émission. Bon, binonyo sur votre côté déjà. Ils allaient serviteur la binoua 365. L'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres. Tu commences bien la camona kamba, kaye kambi la petite bachala. To komi na tango ya kusola mama solo. Oye to bongi si binon. L'homme qu'on a vendredi. Weekend yango ezo banda. Ah, on a beaucoup ngala fanda ka. Tous allaient 16h38 minutes. En tout cas, tous a kokende. To koye bisala ma solo. Bon, mais vous partagez l'émission Baninga Nangai pour topé Sanakabambote, pour toi Bandengue déjà. Voilà. Merci beaucoup. Ndeko Nangai, Papi Mbuyamba. Alors, Binangai, c'est déjà fait. Wanaiza Kitoko Makasi. En tout cas, Esengo Makasi. Pour Nakomona. Bilombe Mibali. Ah, voilà. Ngai Pena Bimiko Toyo. Wanaiza Limoa bientôt, mais vous partagez l'émission. Mais Nazo comprendre toi à tout moment dans l'émission. Émission. Zo Katana Katana. Nazo comprendre te Baninga Nangai. Bon, peut s'en aller une minute, n'a pas de zango, comme ça, tous à la baïque, pour ma cambo, tous au consola, les loïs à Moutouya. Bon, panzango, et pas ma camarade de la bino. Bon, et bis à ma camarade de la bino, bako, tabayo, kamasolo, ou Ezakoya, et pas yawakancha 365. En tout cas, ma solo, et la loïs à Moutouya, Ezaya Bolingo, Ezaya Koyokana, Ezali Tokunda, Minduki Nabiso. Pour tous à la longue, pour que Sangaï une minute n'a pas pensé à la émission et moi on a mon dambo dans l'entre temps, bien au pire, vous allez Sangaï n'a cause à la mousse la imingité 10 à 15 minutes n'a canici et coquille pour bana Kinshasa bana Congo basengi que n'a la camoulaïté et copé sa bango chance bango pe balandaka. Alors n'a cause à la moulaïté n'a cause à la 10 à 15 minutes, présent 5 à 10 minutes n'a canici n'a cause si ça n'a cause à copé sa mbotete. Et pas y a Elombe Mobali, César Ngadi, Namboka y a France, en tout cas César Ngadi, Yamba Oyo Yayo Yangwana, Nakosanga Kope Sambotete, et pas y a Elombe Mobali, Cyril Orson, Nakosanga Kope Sambotete, na Elombe Mobali, Eric Kabamba, Nakosanga Kope Sambotete, na Elombe Mobali et Bolimbi Sisoki na Bosani Kombo na yo veut dire que prochaine émission na kozanga ko pesa yo mbotete mais soki eye mbala moko na zoko tanga voilà na sukana na walelo oyo na tie se koki voilà balinga na ngai émission yanga ya mokolo lelo. Voilà. Oh, y'a les Sikoyawa. Naza komona ba kombo abatu basi ba koti. Et ko sala bingo mingi. Mbote ndeko na ngai Moro Mayele. Mbote ndeko na ngai Z plus plus en coltan. Benjamin Kabasele du ciel. Bonsoir ndeko na ngai. En tout cas, c'est Gomingi. Roland, mon bon dos. Ah oui, Maroukaï, même dit bimpe, tatouane, Michel, oui, même dit bimpe, chine, boaluto. Tout en Iran, au moins, koulou. En tout cas, merci Mingi, Nabaoui, Basu Bakoti, Nabaoui, Baza, déjà, Bako Panza émission, et Kosa Labissou et Lengi Makasi, Liliana Mouyaya. En tout cas, bonsoir. Liliana Mouyaya. Descartes, oh voilà. Descartes, bien sûr, je suis à Mokishi. En tout cas, tu es là, le père.
les padres de la presse. Bonsoir, Ndekonangai. Talal Hussein Jeft. En tout cas, Batou Bazali et Belé, bonsoir, Ndekonangai. Barmouche, Barmouche, bonsoir. Patrick Kanko. Patrick Kanko, vraiment. Et c'est comme Kassi. Vraiment, tout ce qui est bon, il t'a toigné. Talal Hussein, moi ne coulis que la neb. Baninga nangai to bande mission na biso pona kozala molaite. Baninga tango to zwaka indépendance na 1960. Après quelques jours, ba belge ba mindele ba sali ke bisomoko tobondana tobetana masasi tobomana ba mindele wana bakeyi batali banani bazalaka ba leader periode wana bakeyi pa ya leader songolo pakala ba ebisi ketala yo pe ko kosala peyi na yote bakeyi batali chombe ba ebisi chombe makambo mosusu bakeyi ba ebisi kasavub ba ebisi makambo mosusu bakeyi ba ebisi Patrice Emery Lumumba ba ebisi makambo mosusu bakeyi batali Kalonji Mulopwe ba ebisi makambo mosusu donc ba mindele ba salike ba beti sabiso mitu et effectivement biso pe ba noir tango na toza maye l'été bitumbe bandi na kati ya Congo. Biso moko ba Congolais to komi kobomana na ndenge ya mukete ba mindele ba pesi biso minduki. Ba pesi Moïse chombe minduki boma bande konayo. Ba pesi Kalonji Mulopwe minduki boma bande konayo. Bapesi Pierre Mulele minduki na ba flèche boma bande konayo. Kongo ekotaki milelo. Bato bakufaki kobanda na 1960 tina boto komaki na 1965 5 ans wana bandeko bato bakufaki Congo ekomaki ndambu ndambu chombe kutu asa kataki katange komi peyi mususu Congo mobimba ezalaki milelo na milelo. Banani wana, bamindele. Ndeko azoko benga biso, tola danano ndeko azoko benga. Oui. Ndeko zo benga biso, boni, sangonini. Ah. Merci mingi de konangai. Parce que makambo wana mon cher biso to bondi mingi pour la makambo wana. Et ko kozonga ta mukete makambo ndima. Eza makambo songi penza wana. Comment bato ba ko se comporter ni moi? Na nani makambo no bele kila Washington wana na okima wa mingi penza na mukete. Na lo kabonga wana pourquoi ko sablo kwa ndima? Ezali mawa mingi. Ya mawa mingi mon frère.
président Tshisekedi alaxi biso boyete. Oh là là. Vraiment, j'ai na publié ou même na ba misa musu na kin baza oui sa babi. Topé wana donc na kin aza ko exagérer ma pepe. Donc a commis le super néolobi sur nanyana. O moto aza ki na nerf. Kalev. Kalev. Nagasa yoki yo atama ma azu de nino na vidéo na. Et puis bah okise kabouya. Comment tu peux il peut faire des choses comme ça? Parce que le président Félix a zoomé la macamorate. Mais on président ko comment na biloko na teza biloko eza ko salama ya mo konzikuna likolo. Mais oh esala makamingi mingi na se il faut bison de toloba. Il faut bison de toloba. Ok, Nazana en direct, Nazana en direct dans son émission. Merci Mingi de Konanga pour la Koben. Ah, oui. Merci Mingi Lombé. Ok. Ok. Merci beaucoup mon frère Pascal Bilenga. A bientôt mon frère Wanyi. Et toi, ce qui doit bien, Bolimbisi ezalaki ndeko azalaki kobenga ngai na mwaka mwa intervention na ye pona ko encourager biso na musala toza kosala. Baninga na ngai tabanai koloba ke mboke ekotaki mobulu. Mbot wana batu bazali a la base ya biso ba kongole to ko miboma. Entre biso ba kongole ezalaki ba mindele. Mutu bazalaki kotinda biso to bomana. Président Mobutu a eu le pouvoir en 1965. A me qui maîtrisé la situation nyoso. Mboke koti kimia. Mobutu a commis ko prêcher toza la tata moko, mama moko, ekolo moko, mokonzi moko. Mobutu aye na kote ya biso na eloko wana. Tokomaki. Tango toko koma na mokolo ya zwaki kebokonzi. Na kasi ezaki soki. Le 25 avril soki babiloko andenga wana. Babiloko andenga wana. Tobanda komo na ba animateur. Ya ba region na ba region. Baza koya na Kinshasa. Koya koye mba kosepela. Kobina mboke kangamaki Mobutu ayeko sala ndenge nini ayeko tia ba gouverneur ya region oza mutu ya mbandaka okeko dirije region ya Kananga ya Kasai Occidental oza mutu ya Kasai Occidental okeko dirije region ya Bandundu oza mutu ya Bandundu okeko dirije province ya Katanga a melanjaki poto koma batu moko alongoli ba division ya police nazona na pelo yo Mobutu a mélangé qui a zui ba policier ya Kasai Occidental a tini bango na Kisangani. O ya Kisangani a tini bango na Katanga. Ba policier ya Katanga a tini bango na Kinshasa. Ba policier ya Kinshasa a tini bango na Bandundu. Ba o ya Bandundu a tini bango na... Donc veut dire a mélangé peuple congolais pona nini? Pona ke peuple congolais e koma eloko moko. Et effectivement, tu komake eloko moko.
yangwana bomona kake soki le loyo na ibite soki se changer soki oke na baza yi okomona muntu aba muntu ya kasa ya tonga somba lopango na baza yi la fande kuna na mwasi na bana soki koke na kisangani okomona muntu ya katanga tange asombi lopango na kisangani afani na kisangani aboti afani na famina ye mobimba. Soki oke na Ekwatero okuta muntu Ekwatero asombi lopango na kati ya katanga afani na ye kuna alobi keza mboka na ye. Kimi ekota kina mboka. Toye kokoma. Mundela linga kandengo wanate. Tango kimi ekoti. Mundela lingite abandi mobulu. Aye koe la biso muto babengi ke Laurent Désiré Kabila. Laurent Désiré Kabila aye li biso bapaya biso nyo soto ye bistoire. Bapayo aye le ki biso. Baboyi kobima. Babomi ena koboma. Joseph Ototika la kina ye. Ba ye kokoti sa ba Kongole, ba politise Kongole. Ba ye kokoti sa ba ngomo te mamabe ya kolobake. Boli ngamboka na bino te. Bobo mana. Boli ngana te. Boyi nana. Nde loko esiko izana kata Kongo. Bato yo Laurent Désiré Kabila yaki na bango. Bakomi koko sabiso na ba titre. Yo oza ministre, yo kike oza ministre sili. Okomi kobo mabande kona yo. Bango ba vandi tranquille. Ba pesi yo fonction. Parce que ba oyo ba yaki na Laurent Désiré Kabila to yebi bango nyoso. Batala ki biso be Congolais alingi lokumu. Congolais alingi kolata. Congolais alingi ya zana mutuka. Me aibi valeri ya mboka na yete. Poto kanga Congolais bien. Tope se ki bokonzi. Kasi biso to dirija kaye. Balokoti biso na mayele wana. Biso nyoso tokomi kolinga babenga biso ba prezo. Biso nyoso tokomi kolinga tozala na ba mituka ya minene. Biso nyoso tokomi kolinga tozala ba PDG, ba ministre, ba makambo kili kili. Me kasi bangonde ba ako dirije mboka. Totikali na system wana. Bitumbe bandiki. Mundela yeko ebisa ba oyo wana ba ebisa ba onke. Ifoko torilize ba tuwana. Congolais a banga kaza pereuse, faut ko terroriser bango na minduki. Ko kanga bango, ko bomba bango, Congolais a banga ka minduki. 20 ans mobimbo ina Kabila, tozala ke kaka sous terreur. Bako utiliser bande ko na biso ya ba Congolais, pona nini, poto banga, bango baza la kaka ba ministre, bango baza la ba P2G, bango baza la bien. Bako zwande kona biso Kongole ba bike bon voilà, biso toko peso mi, yo oza mokonzi. Kanga ba Kongole oye bazo sakana. Oye bazako manifeste. Ba oye bazako boya kibokonzi. Ba oye bako tia trouble. Baninga na ngayi totikali na Kabila oyo na terreur moko ya kosakana te biso ba mususu to komi ko banga ba te bele ba komi ko banga ko zonga na kati ya Congo ba che ba kombo ya ba te bele na aéroport ba lebi ke soko komi ka na aéroport ba kangi yo
et ba te belé ba bangi kozonga na Congo. To bundi pona kolongola système wana kolongola mwana mobali wana na mutu ya mboka na biso 18 ans. Ba oyo ba lobi ke minduki to sito koti si. Ba oyo ba lobi te bakala mingi te mbulo ya toko bomaye. Ba mususu ba lobi ke bakala mingi te ako kende. Ba mususu ba lobi ke to sito kangi e tikale ka muke. Toke imo eti 18 ans. Na kobonde la nabiso. Na kobonde la ya ba mama. Ba kongole ba koti na kobonde la. To imite par quel miracle. Ti le longa pena comprena kate. Je ne sais pas par quel miracle baninga nanga bin le musibino boyebi. To ye kozwa mokonzi ya mwana ya mboka na kombo ya Félix Tshisekedi. Aye kolongolo la biso ya zalaki koboma biso. Alongoli mutoyo azalaki konyoko labiso. Alongoli mutoyo akufisi 12 millions de morts. Lelo yazali wana na mutu ya Congo. Ayekoloba président Fatshi ayekoloba boye. Bande konangai, nazali awa, tolongoli mutoyo na mutu ya Congo. Kasi to sala makasi po tolongola system. Abele li biso ba Kongole, bande konaye. Tokufi mingi. Bato e babo mibiso mwayen te. Toza kokufa na nzala. Toza kokufa na masasi. Toza kokufa na bamaladi. Toza kokufa toza ngi misala. Bana bako tanga te. Ba opito izate. Mboka e kufi. Kasi lelo yon nzamba sali sibiso. Mwana ya mboka kome na mutu ya Congo. Aye kobele la lobike. Baninga boya topikola. De boulonne. Baninga boya tosali. Parce que dans Kolobanaye. A lobike je vais de boulonne te. Abike on va de boulonne. Veut dire nanga nakati. Na yo nakati. Yango na sengi biso ba Kongole. Ba Kolombo ka wana Congo. Ba Kongole. Ba oyo ba lingi mboka wana Congo. Ba Kongole. Ba oyo ba lingi kimie kota. Ba Kongole. Ba oyo ba lingi ke. Ba mama ba lembi. Ba papa ba lembi. Ba ndeko ba lembi kokota na zamba. Beni ni kolonyo soliwa. Boma mi gona, goma mi kolonyo soliwa. Na kasai kobo mabutu moi. Kinshasa kutu kolobate. Felix abengi miso alobike. To yako. To change system sikoyo. Abengi miso. Me lokola mundela linga kate. Mundela azuni susubana yamboka. Akei na bango na Europe ale bisi bango te nono. Ngai na kopesa bino pouvoir. Kaka mundele wana depuis 1960. Atika bisote. Ayele susu azui group ya bana ya mboka. Alobina bango ke non. Ngai bo signe ba kontra. Bana ya mboka ba keba signe ba kontra kili kili. Ngai na kopesa bino kibokonzi. Comme ça,
Me kibokonzi anga linya pesa kibokonzi kaka na tangwa ya bitumba. Bakongole tombo mana. Tango président Félix Aboyi. Alobi ke bino système na bino eza kaka ya bitumba. Ngai na kobomisa lisusu bakongole te. Ngai na kobomisa lisusu bandeko na ngai te. Bande konanga ba oye basi bakufi bakoki. Ngayi na kokene na bino. Bino ba Belge. Na kosala na bino mosalate. Bino ba Français. Na kosala na bino mosalate. Bande koyo batika laki na mboko ya ba Français. Bande koyo batika laki na mboko ya ba Belge. Bango wana za minito yo bazako tambo la partout, ba vote se sili. Tokomi na tango yako, kobundisa siko yo system elongwa. Tozo akimia. Tobongisa mboka na biso. Tokomi na system ya kolongola. Tokomi na tango. Tozala tango lisusu ya kobundila. Nenge bande kwa na bazako linga. Vérité des urnes, vérité des urnes. Ma komi ko kende ko zoe, ko luka, vérité des urnes. Tina Japon. Vérité des urnes, tina Japon. Tina Chine. Ba Californie. Te. Ezakuna te. Tawane leki. To komi na tango sikoyo. Ya ko pikola. Deboulone. Ko pikola. Système oye monisi biso boale kopikola système oye ebomi biso kopikola système oye ebomi si 12 millions de morts kopikola oh système oye monisi biso boale kopikola système oye stoppé pour na Congo et mi développé te bande konanga ibota la ba leader ya ba congolais. Ba oyo babandi kobomisa biso depuis 1960. Tina mwa leloyo. Bana na bango bakufa kate. Lemusu ba yako kufa na ba maladi. Bana mobutu bakufa kate. Bana mobutu ba yako kufa na maladi. Bana ya Moïse Tshombe. Bazalaka na bapoto awa. Ba yako kufa na ba maladi ba mosu bazali. Bana ya Lumumba bazali. Bakufa kate parmi ba Congolais babomaka. Bana ya Pierre Mulele bakufa kate. Bana ya Mulopwe bakufa kate. Eza pendenge moko kape lisusu siko yawa. Jean-Pierre Bemba abomisi batu kili kili. Kuna zaki na rebellion na kati ya Kinshasa. Mwana ta moko ya Jean-Pierre Bemba kufite. Martin Fayulu, bana na yeba za wapi. Fami na yeba za wapi. Mwana ya Martin Fayulu ata moko akufite. O ya za kotine le loba kongole. To kontine soulevement. Nakati ya soulevement batu bakufaka. Nakati ya soulevement minduke ebetaka. Nakati ya soulevement mobulo ekotaka. Kimia ekota lisusu te. Tombunipo na kimia. Kimia ezala lisusu te baninga. Oyo Martin Fayulu azako luke izanini. Bana ya Martin Fayulu na poto bako tanga na ba Etazini. Bana ya batu mususa ako tinda bango na ba soulevement. Bakufa. Bana na ye na poto. Bana ya Mozito na poto. Mozito azako loba très bien ke. Tozako loba pona soulevement. Nakata soulevement batu bako kufa. Nakata pona nini. Pona kaka bango bazwa kibokonzi. Batambula kana mitu kaminene. Bavanda kana bandako wa minene. Bana na bango batanga kana bapoto. Te. Bande konangai bakongole tula musamiso. Bande konangai. Nako senga na biso bakongole. Biso ba petit peuple. Biso ndeto kufaka.
biso ba petit peuple, biso nde ba bomaka, biso ba petit peuple, biso nde to kufa kanzala, biso ba petit peuple, biso nde to monaka pasi, tango masa selelaka. Biso ba petit peuple, biso nde to monaka boale tango ya soulèvement. Yambalo yo ba zwa biso te. Baninga na ngai to lingana. Tozwi mokonzi ya mutu, oya fani na mutu ya Congo, azali Congolais. Ezalaki souwe na biso. Nde eza eloko tozalaki koluka. Mesiko yawa, azali entouré na baninga na biso. Batu ya FCC wana, bazali ba Rwandete, bazali ba Ugandete, bazali ba Angolete, bazali ba Congolais. Kasi to luka de façon que to pikula bango na système oyo bango bazalaki nango. To sala ke to pikula batu nyonso wana, to zwa mboka na biso nyonso to sala mosala bandeko na biso bavanda kimia. Bandeko na ngaya ba Congolais, to zoko wele loko nini. Félix a signé ba contrat mabe. Félix a saliboyé. Malamu. Bande konangai. Président Félix a signé ba contrat mabe. Malamu. Problème égalité. Kasiye wana na mutu ya tolinga ki Congolais asala. Par tous les moyens. Congolais a longole la biso Kabila. Président Félix a signé ba contrat mabe. L'essentiel est qu'a longoli Kabila. Président Félix alati sapatu sans chaussettes. L'essentiel en est que à longole le biso Kabila. Président Félix alati soki ndenge nini. L'essentiel en est que à longole le biso Kabila. Et ala ki souwe na biso. Baninga na ngai na Marco tozako kende. Soki ba Rwandais, ce qui système est bakabi les zongi les susu, ton côté qu'elle les susu à 30 ans, il y a boile, 30 ans, il y a milélo, 30 ans, il y a passi, 30 ans, il y a massasi, 30 ans, il y a boile. Ton profité de qu'on a vu ça dans mon ya Congo. Attaque à dengue bato bazo à signer qui va contrat à mabe. To profita zana mutu ya Congo. Ba oyo bazali na bwanya, ba oyo bazali na mayele. Ye wana fongoli ba frontière nyonso. Sinde tango ko sala makambo yango. Ba oyo bazana makasi ya kolongola Kabila na Congo. Tango yango. Ba oyo balingi kolongola bapaya na kati ya Congo. Tango yango. Kasi tozo vada libanda. Na kati ya diaspora, kofingana. Ezali solution te. Kobunda na biso, ezali solution te. Na tango yo tovali toza kobunda. Ne tango yo na zako mwona ba ganayen. Bazako lokota bi. Tozo benga ngonini. Bilokoso, bako tia kontenere zako kende. Na tango yo toza kobunda. Toza kofingana. Ne tango yo toko kosala mutu asali bilokoso na alokoti lokoti atindi kontener. Na tango yo toza kobunda, toza komifingana na ba rezo sosyo. Na tango yo toko bunda, ne tango yo mutu toko vane tolobi ke siko to sala nini. Bato 4, 5, 6, bakangisi kontener. Basombi atabakisi. Bafongoli farmasi quelque part. Na tango yo toza kofana na ba rezo sosyo, toko fingana, toko bundana, toza ngitina, bapaya bako seka biso baninga na ngayi. Batoyo bazalaki kolinga ke Kabila alongwe. Me Kabila ye wona alongwe, me eloko nini balingi lisusu, bako seka biso bandeko na ngayi. Na sengi na bandeko na ngayi ba Kongole. Na sengi na ba mama, ba papa, bilenge mibali, bilenge basi, to perdre tan abisote na kofinga.
to perd de temps na bisote ya kubwa kele na mabanga to za ko perdre temps to ya to salisa mwana ya mboka za na mutu ya mboka to ya to salisa mwana ya mboka ba to ebelea wa bazoko bazana maele na yelebeli na bango zoka muto kabila fandi wana pourquoi il faut que ça la boye yaka na ide wana baninga to utiliser ango to longola kabila na Congo lokola ye président Félix Azali mai ya ye bongo ya ye maele suka kike ya longola kabila na mutu ya Congo le reste sikoyo lokola yo lokola songolo pakala za na maele osukiza la kangambe na saliboy yaka na maele wana nde kuna ngai tolongo la kabila na Congo tolongo la na système na ina Congo oli ya kovanda biso toko bando ko benga ovandi mokolo mobimba liboso ya réseaux sociaux oko finga Félix eko fute loko moko te ovandi mokolo mobimba likolo ya kamera na yo ozako finga Félix eko fute loko ata moko te yaka na bwanya na yo wana yaka na mayele lokolo ye Félix azangi mayele kasi yaka na mayele o ya yo wana to sala koboni po abengi Félix atandi maboko na mutu nyoso Félix atandi maboko na bakongole nyoso boya to sali sana botika makambo ya kefayulu azako lobake soulèvement il faut salama soulèvement to lembi to sito biso ba peuple ya mike bana ya fayulu mutu bakotambola na balabala te bana ya matungulu mutu bakotambola na balabala te bana ya Jean-Pierre mutu bakotambola na balabala te bana ya Moïse mutu bakotambola na balabala te ezali biso bana na biso ezali biso de tokufaka ezali bana na biso mutu bakufaka tobo ya kokufa banenga o to sito kufie koki soki to zako mona leader moko azako ya lisusu na idée ya soulèvement na idée ya bitumba na idée ke to kufa peuple kufa lisusu tondi mate baninga to za bazoba te ba utiliser biso mingi bande konangai ba leader ba utiliser biso mingi depuis 1960 tile lo bango bakufa kate bana na bango bakufa kate bande kono bango bakufa kate biso ba peuple mikende to kufa ka bana na biso mutu bakufa ka bande konanga tufungula miso bande konanga ina kosenga maboko nanga ye pana bino ba oyo ba kufinga Félix ya ye mission ezalaki ke alongola kabila ya ye mission ezalaki ke mission ya Félix ezalaki ke alongola kabila na mutu ya Congo ya yo lere musu ezali ya ke olongola kabila na Congo yaka mission ya président Félix ezalaki ke alongola kabila na mutu ya Congo ya yo ezali ke yoko olongola système yaka oli akolekisa er pamba na ba réseaux sociaux liboso ya kamera kofinga kaye liboso ya kamera kofinga ka koloka ba biloko moko ya inutile na lobi na insister na lobi bien ke baninga bo kanisa malamu ba leader mutu bakufisa kabiso me bango bakufa kate bana na bango bakufa kate me yambalo e kokito kokufa lisusu te yambalo e ba utiliser biso te toza la marche pied na bango yambalo e tondi mate preza Félix Azza komi suwe na biso zareke kabila longo lokola pena no mokile lebi ke na longo toy boya sikoto to sali sande ko na biso baninga nangai nazala ki susu mingi akoloba te oyo nde maloba nangai na singila mbino ezala soki botikali kaka na place ya vérité des urnes wana ezali mentalité ya bato oyo baza koluka soulèvement populaire baza koluka développement ya Congo te na Gabon ba vote salami muntu wana aza koleka ba vérité des inutilelo na pays d'Afrique nyonso botala
Montoya a réclamé la vérité des urnes. Nani oya sa gagna bitumba ya vérité des urnes. Azate. Boya tokota. To bongisa mboka na biso. Boya tokota. Toluka kimya. Ndeko nanga ya mwasi, ndeko nanga ya mobali. Na tango to vandi na kati ya ba réseaux sociaux na biso toko finga président Félix. Vanda kanisaka. Okoko fongo la pharmacie, mwa ndambo ya pharmacie na kwena na bino. Lokola ba indien ba ina bakisi na bangwa lokuta yo kende ta la pharmacie, somba ta bakisi ya ba pharmacie ya kitoko ebele ebele. Kende ta la pre, ta la président Félix na ina bakisi. Conteneur ya bakisi. Na lingina fongo la nani, me kuna bazo komplike yango. Oh, ina conteneur ya bakisi. Ah, vraiment. Quelle idée, oh y'a ba chinois, oh y'a ba indien, zoko bomba bande kona biso. Bobi misa conteneur wana pamba. Na tango to vandi toko finga, président Félix. Ne tango oko vando le bike non. Oke ina ba hôpito, oh yomune, na mboka mundele ba changeaka ba appareil. Na ba hôpito ba changeaka ba mbeto ba nini. Yo zoanyon soana, tchana conteneur. Mona président Félix, oye bise kite. Na ye na ba équipement ya ba hôpito kuna. Na lingina fongole dispensaire na ngaye. Me conteneur na ngaye za kuna ba o compliqué. Atindi malobabo libere conteneur wana. Na tango to vandi, toko fingana. Ne tango toko kiko kanisa. Nga pena participer ndenge kani na développement ya mboka. Yo pe woko participer te na développement ya mboka na yo. Participation na yeza ko finga. Participation na yeza ba critique inutile. Participation na yeza fandi ka granine boye. Félix, oh Félix, oh Félix, oh Félix. Ça ce n'est pas... Oh, vous avez participation te. Félix a libéré mboka. Kimi ekote na mboka bakanga ka mutu mususu te bakasho nyo sakanga. Woko participer ndenge kani. Na mafinga, na matongi, wanaweza participation te. Merci mingi baninga nangai. Mwa ndamu muke na zaki na bino yangwana. Ezalaki serviteur na bino wa kancha 365. L'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres. Chukumambila, kamuna kamba, kaekwambila vajibashala. Proverbe moko yamboka na biso ezolo baboye. Kachidi kuchibala bala mbimpe kukashima. Au revoir et à la prochaine édition.